maboko makasi. Tofani. Napesi yo ba encouragement na Yesu Kristo po ete oye mo avant. Amen. Oye na présence na ye na tango malamu. Nzambe à côté yo lokola moto na bomo. Amen. Merci nkolo na biso pona bolingo na yo monene. Osali ete tomona na lisusu na tongo oyo. Eto kumba mela yo. Tika lisusu yo loba kati na biso na mayele na bwania. Pe na nguya na yo. Tika molimo mosantu yo sale la biso ngolu. Na tango oyo. Wete tolingi koyoka yo. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Na pesi lisusu matondo mingi epai na nkolo na biso. Oyo apesi biso occasion ya komonana na tongo oyo. Dimanche passé nazalaki te tokende koluka pasteur ya kotia kuna na Peniel. Ongo tozwaki moto moko totiaki comme Mosali, pasteur, Oto, yenda komi pasteur ya Peniel. Amen. Elegaki malamu, elegaki na kimia. Toyebi na tango wane zalaka bato bundaka. Ba mosusu pe bakufaka. Kasi elegaki na kimia, Nzambe ayokaki mabondeli na biso. Amen. La prière efficace. Nkolo atiaki ngai na motema liloba oyo utakala esengelaki na sima ya jeune mabondeli na biso na suka na te yango kasi na te yaki yango te po ete naza responsable na district il fallait na kende kuna. La prière efficace. Libondeli na nguya efficace. Libondeli na nguya efficace na grec ezali énergès. Ce mot a été traduit en français par énergie. Na monoko ya français balobi énergie. Énergie ezali nguya. Alléluia. Prière ya makasi, prière efficace. Ndenge nini okoki kobondela avec efficace. Nazopesa ndakisa moko un soldat. Soda oyo azali na bibonelité po akende kobunda bitumba ekozala pasi po na ete alonga. Amen. Akozala efficacité, akozala makasité kati na terrain. Il risque même d'être vaincu. Po ete abongisi makoki nyonso te. Libondeli pe ezali un combat. Libondeli yango moko ezali un combat, ezali bitumba. Bon, na yoka batu mususu balobaka combat spirituel nde eloko mususu. Soki balobi tango oyo ekomi tango na combat, bakomi kosala ba geste, bakomi kosala boye, bakomi ko lokola mutazo bunda, tout ça. C'est beau, c'est bien, mais libondeli yango moko ezali etumba. Mpo ete olingi kokota po ete o changer situation na yo. Ozali ko bondela po ete o changer situation na yo. Olingi ko gagner victoire moko boye. Olingi elonga moko. Ozana bitumba. Soki na milimu mabe
soki na molili, soki na maladie, soki na lisumu, soki na ba démon to ba soloka, oza ko bunda po na ignorance, olingi koyeba, oza ko bunda na pauvreté, olingi ete bobola elongwa esila, to mobali na yo abimaka afandaka na ndako te, babenga ngo le mari parti, mibali oyo bafandaka na ndako te, ozana bambanda ebele kisasa mobimba, bongo ozali kati na etumba wana. C'est un combat. Po ete ozongisa mobali na ndako, c'est un combat. Mpo ete olonga milimo mabe, olonga maladie, ezali etumba munene. Eza etumba. Eza facile te. Le combat n'a jamais été facile. Amen. Etumba nyonso ezalaka petete. Pensez que au bon de la ezali eloko ya pete, non. Ezali eloko ya makasi. Parce que ba force en présence, milimo ekolingate, Satana akolingate te yo bondela. Yangona libondeli tango mutabani ko bondela akoti déjà na bitumba. Akoti na bitumba. Contre nzoto na emoko, contre biloko eza libanda na ye. Donc, ce qui aujourd'hui libondeli lokola etumba penza, alors vous allez combattre. Alors, obanda ko bonde la penza malamu. Okozala engagé kati na mabonde. Lokola tolobaki ete mbula oyo toko bonde la mingi. Alléluia. Mpo ete Yahweh Nzambe alobi nini alobi ma maison sera appelée une maison de ndako na ngai ekozala ndako na mabonde. Bongo toko bonde la mingi. Jacques chapitre 5 verset 16. Jacques chapitre 5 verset 16. Totangi na kombo na Yesu. Boye boyambola masumu moto na moninga na ye. Pe bobondela na ete bobika. Lilombo na moyenge beni ejali na nguya mingi. Ekosala kape misala. Alléluia. Lilombo na moyenge beni ezali na nguya. Na lingala ba traduire en bien. Na français balobi efficace. Na lobaki na monoko na Biblia na hébreu na grec. Efficace on ezali nguya. Libondeli na moyenge beni ezali na nguya. La prière du juste est efficace. Nguya. Alléluia. Bongo ndenge nini na kobondela na nguya. Po ete libondeli na yo ezala ya nguya. 1. Eloko ya liboso esengeli ete o aimer la prière. O linga libondeli. Soki olingi libondeli ekolinga yo. Alléluia. Soki olingi eloko wana ekolinga yo. Soki olingi moto wana ekolinga yo. Soki olingi libondeli pe ekolinga yo. Ekokoma moninga na yo. Soki olingi libondeli oko consacrer temps pona libondeli. Oko pesa yango tango. Mpo ete batu ebele, bandeko ebele, babondela kaka soki baye na église. Babondela kaka soki babengi no tokoza na séminaire. Toza na mabondeli. Nde bango baye. Toko mata likolo na ngomba. Toko kende na luzizila. Toko manda kuna na ngomba
na campus nde wana nde akei ko bondela. Non. Wana ozali ko sala wana ezali seki. Oyebi nanu libondeli te. Oyebi nanu yango te. Moye elinga yo ekozala te. Wana ezali circonstanciel. Ezana mwa tango moko. Il faut linga libondeli. Libondeli esengeli ezala lolenge na yo, style de vie. Molato na yo, style de vie. Lolenge na yo, olinga yango. Opesaka yango tango. Est-ce que yo okonsacraka tango pona ko bondela? Est-ce que tu donnes du temps à la prière? Na butu. Baye baka bilombe na mabondeli kati na butu. Mpo ete Yahweh na liloba na ye alobi nini? Na talaki verset wana te. Alobi nini? Alobi ete na kotalaka katikati na butu mpo na mona sœur ogovandala. Na talaka katikati na butu mpo na mona soki nani atelemi liboso na etutu mpo na kobondela mpo na mboka. Alléluia. Il regarde pendant la nuit. Po amona nani atelemi liboso po ete abondela kapona mokili na ye. Bayebaka batu ya mabondeli kati na butu. Alalaki, akati pongi, atelemi kati na butu, malgré kolema na ye, malgré nzoto na ye mabibi, pe abandi ko bondela kati na butu. Wana eza mutu oyo alingi libondeli. Pe libondeli eko linga ye. Pe libondeli eko ya komila kisa epai na ye. Eko tika nguya na yango epai na ye. Alléluia. Est-ce que yo bondela? Est-ce que yo pesaka tango na libondeli? Ça c'est un. Deux. Donnez de l'importance, de la valeur à votre propre prière. Kopesa importance, kopesa kilo, kopesa valeur, kopesa lokumu na libondeli na yo moko. Alléluia. Alléluia les souches. Kopesa valeur na libondeli, importance na libondeli na yo moko. Faire confiance na libondeli na yo moko. Po ete mutu moko te akobondela po na yo koleka yo moko. Neza bongo te. Mutu moko te, pasteur moko te, awa na mukili akobondelaka koleka batu mususu. Koleka besoin ya batu mususu. Et ngona esengeli tango yo zali ko bondela, opesa yango moko kilo, opesa yango moko luzito, libondeli na yo ezali na nguya, eza na mutuya. Na tango ona libondeli na yo ekozala na nguya. Tango yo lingi yango, olingi yango, ozali ko consacrer temps pona yango, soki na moi, soki na butu. Pe opesi yango valeur oyo ekoki, kilo oyo ekoki. Na tango wana molimo akoya. Molimo mosantu ye alukaka batu na ndenge wana. Akoya, akosunga yo par des soupirs inexprimables. Alléluia. Ye akobanda ko intercéder elongo na yo. Akokamata mabondeli na yo, akomema yango epai na tata. Akokamata biloko ezali epai na tata, akomema yango epai na yo. Alléluia. Oite molimo musala na yango wana. Ko bondela pona biso. Ko kamata mabondeli na biso ko présenter yango epai na tata. Ko kamata maloba ezali epai na mboka na tata, bimoneli ezali na mboka na papa, ko mema yango epai na biso. Alléluia. Kasi akosala yango kaka soki amone te yo olinga kalibondeli mpe okopesaka yango ntango. Combien de temps vous passez à la prière? Tango boni yo pesa 10 minutes, 3 minutes, 1 heure du temps. Au pesa va tango boni. Poete molimo aya. Et yango ezali ko se découvrir dans le temps. Ezali na tango nde nzambe amona ka ete moto yo azali mutu na mabondeli. Ezali libondeli ya 1 minute te. Libondeli otosalaka awa na église te. Parce que na kati na église, okoki ko telema te obani ko bondela pendant 1 heure du temps. Non.
So balbi maman, songolo bondela. Alors yo aussi 20 minutes au bondela. Non, et ko gêner batou. Ils ont bongoté. Na église ba bondela ka mokuse. Po ete makambu ya kosala ezali ebele. Mais tango ozali yo moko, ozwaka tango combien? Tango boni. Yango wana ezali malam. Troisièmement, la prière puissante, la prière efficace demande de la constance et de la persévérance. Libondeli yanguya esengaka tango, esengaka moto aumela. Moto ayi kampiko aumela. Toyebi ni solo ya mama oyo akendeki epai ya Zuzi oyo abanga kanzambe te pona koloba na ye longisa ngai na likambo na ngai. Yesu Kristo mutapesaki yango. Aumelaki kokende, aumelaki. Constance, aumelaki. Pe lolenge moko, liloba kaka moko, liloba moko. Alléluia. Sambisa makambo na ngai, sambisa makambo na ngai. Kino Zuzi wana alobaki nini? Nakopesa mama oyo eyano na ye. Nakokata makambo na ye po ete aya susu kotungisa ngai ti. Ça demande de la constance et de la persévérance. Alléluia. Alléluia lisusu. Quatrièmement, la prière puissante ou la prière efficace est celle qui est associée à la parole de Dieu. Ezali oyo esangani na liloba. Na liloba. Liloba na nzambe. De plus en plus, batu ebele lelo oyo bazali ko bondela sans les écritures, sans faire mention de la parole de Dieu. Ezali bongote. Tango biso tondimela kinkolo balakisa ki biso nde liboso liloba na nzambe. Bongo na sima baye ko lakisa biso nde libondeli. Po ete okoki ko bondela te soki liloba ezate, liloba na nzambe ezate. Okoloba na nzambe nini? Parce que libondeli c'est tout un langage spirituel. Ezali lisolo ya molimo. Alléluia. Bongo ezali langage. Langage elingo loba te ki Congo chiluba. Po ete batu mususu bakanisi ete lokola ye azali koloba français nde azali excellent. Lokola ye azali français to moto alobaka lopoto lokola ye atangi minoko na bapaya akobondela na minoko na mapaya koleka même bapaya bango moko amoni ete ye nde asa excellent. Non, eza kikongo te, eza anglais te, eza français te. La prière c'est tout un langage spirituel. Ezali lolaka, ezali lolenge ya koloba. Bongo lolenge ya koloba wana ezali nde liloba na nzambe. Alléluia. Alléluia lisusu. Biso tango tokolaki katikati na kondima balakisaki biso bongo. Okoki ko bondela te soki oyebi liloba na nzambe te. Po ito okoloba biloba loba. Alléluia. Okoloba biloba loba. Bongo ekozala malamu te. Batu ebele bazali ko bondela sans citer un seul verset de la Bible. Sans citer les Écritures. Tango yo ozali ko loba liloba na nzambe, ozali ko tatola liloba na nzambe kati na libondeli, vous engagez Dieu à agir en votre faveur. Ozali ko zwa nzambe, ozali ko simba nzambe, ozali ko tia nzambe siko na musala na ye, po ete asale la yo. Alléluia. Po ete asale la yo. C'est tout un langage. Liloba na nzambe. Il faut engager nzambe tango yo ozali ko bondela. Na libondeli na yo. À l'exemple de Moïse et de Daniel. Tala Daniel tango azalaki na mokili na Babylone. Bongo tango ekoki 70 ans eleki. Soko tangi migana na Jérémie okomona yango boko kende bo umbu
Jérémie a prophétisé te bokokene na boumbu mula 70 tuku samu boko zala kuna bongo ba umeli kuna pe eleki 70 ans. Siko Daniel atangi makomi atangi mokana na Yeremia amoni ete non mais Nzambe alakaki biso 70 ans tozala na boumbu mais ese eleki alobi non sikoyo na luka Nzambe yango wana boyokaki au 21 jours wana ya kila kibilei akangi ndako na ye a jeûner abandi koloba na Nzambe tanga libondeli na ye alobi Nzambe yo lakaki bongo 70 ans mais ese eleki. Alléluia. Ese eleki tokobima tango nini tokozonga na mokili na bakoko na biso tango nini. Biblia elobi ete kaka mokolo wana tango ya ataki mabolongo na ye na se mpo na koloba epai na nkolo Nzambe atindaki eyano. Alléluia. Atindaki eyano. C'est parce que la parole de Dieu a été utilisée pour être azwaki soubassement na ye ezalaki nini moboko na ye ezalaki nini liloba na Nzambe Nzambe alobi nini. Il faut zwaka liloba na Nzambe. Moïse ndenge moko na kati na Biblia bazako benga bato oyo Daniel na Moïse ba vrai intercesseur bato ya mabonde li bazalaka misatu na Biblia. Alléluia. Nana yebi komba mutu mususu oya tikali Job. Alléluia. Bato mabonde li bazalaka misatu mais tanga mabonde li na bango bazalaki ko citer maloba na Nzambe po ete Nzambe asalela yo esengeli otia liloba na ye na isika na ye po Nzambe azalaka esclave moumbu na maloba na ye azali lié na maloba na ye etiaka ye na boloko akoki kosala eloko mususu te kaka atosa maloba na ye. Alléluia. Po ete Biblia elobi nini il n'est pas un fils d'homme pour se repentir. Azali mona na motote te po abongola motema. Azali mona na motote po ete akosa. Azali mona na motote po ete awangana. Oyo nyonso ya lakaki akokokisaka yango. Oyo nyonso ya lobaki akosalaka yango. Alléluia. Mais malheureusement on a kisasa ekomi lokola likamunini nazo yebate. Batu bako bondela mabondeli omona non azobondela pona ngai ozobondela te. So ozobondela liloba na Nzambe za na kati te ozobondela na yo te. Ozolekisa tango na yo pamba. C'est pourquoi il y a moins d'exaucement. Yango na biyano ezali muke eza mingi te kati na Kishasa. Parce que batu ba ignorer liloba na Nzambe. Ba yebi yango te, batangaka yango te, ba retenaka yango te. Alors bakomi koloba biloba loba, komi kaka biloba loba, amutano loba biloba. Ndeko moko lobi kune pa na biso pembeni wana sangisi batu. Bazo bondela, nga na yoki ono eza biloba loba kaka. Na yoki ata liloba na Nzambe moko te na kati. Ata souvenir ya liloba na Nzambe ezate. Ata promesse ya liloba na Nzambe ezate. Kaka bandoki, bablokaki yo, telemela yango, ekomi kaka yango ka ekomi libondeli ya Kisasa awa. Nyata yango, bengana yango, kaka yango kaka. Kaka bandoki, bademon, nyata yango, bengana yango, nyata yango, telemela yango. Ça c'est quelle manière de prier ça? Où est le résultat de tout ça? Est-ce que vous pouvez évaluer cela? Quand on bondeli nengono bondeli on nyata yango, telemela yango, mbula mobimba. Est-ce qu'on peut faire na total mais est-ce que na bondela comme bien? Wapi résultat yango? Mais soki mutaza ko senga eloko, esengeli ya zwa ngote. Eza bongote. Esengeli ya zwa yango po ete sengo na ezala ya kokoka. Metango yo zoroba nyata yango, tindika yango, bengana yango. Bon na suka sikoyo omona ki eloko yango ekini. Alléluia. Pourquoi? Parce que vous priez mal. Boza ko senga mabe. Ba bonde la Nzambe na langage na ye na lolenge na ye ya koloba. Lolenge na ye ya koloba, Nzambe alobaka munoko na biso te. Nzambe alobaka langage na ye. Nzambe alobaka français te, alobaka lingala te,
Nzambe alobaka lolenge na ye, lolaka na ye. Alobaka nde liloba na ye. Andimelaka nde liloba na ye. Alléluia. Andimelaka eloko mususu te. Andimaka te mayele na moto, andimaka nde liloba na ye. Soki amoni liloba na ye ezali epai na yo, azwi yo lokola camarade na ye. Azwi yo lokola moninga na ye. Azwi yo moto ya lisolo na ye. Alléluia. C'est pourquoi ne néglige pas la parole de Dieu. Tika source d'inspiration na yo, source de référence na yo, ezala liloba na Nzambe. C'est un solide fondement. Ezali moboko ya makasi. Alléluia. Tango yo zali kobondela, souvenez-vous toujours de ce que Dieu a dit. O banza, pe o yeba, yango nini Nzambe alobaki. Alléluia. Nalikambo na ngai, Nzambe alobaki nini. Na tango wana okobondela malamu. Eza assurance, eza sécurité, na ndenge te liye yano eko yakaka. Yangwana nazo saluer travail éloge bozo sala na Eli pour que bande ko bakoka ko banda ko tanga kanilo bana Nzambe. Alléluia. Beaucoup de gens, beaucoup de frères ne savent pas lire les Écritures. Bandi mepele ba yebi ko tanga te. Ata kota classe. Détrompez-vous. Ata muta kota classe, ata muta za licencié, ayebi ko tanga na ete. Asa zoba. Na makambetali bonzambe. Yangwana, je vous encourage. Alléluia. Ozi ba jeune oti bango, siko yo tanga verset o tanga, ozo corriger. Muke. C'est comme ça que nous avons grandi, hein, pas boula. Hein? C'est comme ça que nous avons grandi. Nalilo bananzambe. Bande ko nyonso oyo bazalaki na groupe na biso wana ya étude ya lilo bananzambe. Moko te apengwa. Ti lelo oyo. Moko te. Ba sœur nyonso tozalaki na bango moko te apengwa. Ata ba o bakei na poto kuna. Moko te apengwa. Pourquoi? Parce que c'est un solide fondement. Ko lakisa bana ko tanga lilo bananzambe. Ko tanga lilo bananzambe. Maman Anto, vous pouvez commencer ça à l'école de dimanche. Et ça quand bien te yo mikolonio so yi awa bien na sœur Jeannette, bozote yakaka bana wana, bozote c'est pas bien. Hein, Dieu merci. Il faut trouver des bibles. Bon abanane ko tanga séance il y a lecture. Il y a lecture pamba, il y a lecture. Lelo to ko tanga kaka bande ko o bano ba yebi déjà na 4e primaire, na 5e primaire. Ngana zaiko tangi sa ba glory ba dan ba crioni ba tanga ka bien kitoko. Alléluia. Déjà à l'école primaire muke azo sala ba erreur yo zo corriger non ba tanga abo muke. Alléluia. Soka sili si école primaire akobana ko tanga kitoko. Alléluia. Je vous encourage vraiment de le faire et d'acheter des bibles. Et c'est l'église to somba ba biblia. To pesa mutu moko na tango lecture wana. Ya lingala na français. Pona lobaki awa bino bozakaka ba extraverti. Ba tu oyo bazali lokola ba héritage colonial. Biso toza ba francophone, biso toza ba francophone, c'est ridicule. Et ça ridicule biloko wana bino bolobaka biso ba francophone, tout ça c'est ridicule. C'est ça soni. Et ça soni. Soki mundela yo ki onengo nozolo babungu akoseka yo. Gaza francophone. Bango kuna baza balinela fone ça soni, c'est une honte. Il faut oyeba kotanga mukana na Nzambe na mlokota na yo. Ya mboka. Na monoko na yo, ya batata na yo, ya mama na yo. Alléluia. Na tango wana ozali moto. Na tango wana bako respecter yo, mondela ko respecter yo. Alléluia. Alléluia lisusu. Po bino mozali awa, boza awa na Congo hein, bovandi awa, bazo kosa bino, bazo kosa batu. Batu bazo sala apparence ya makam. Mais bima ka na mboka oyo komona.
C'est pourquoi achète des Bibles en lingala, comme Tozan Awanaka Bakishasa, Tolobaka lingala, il faut que ce soit ma Bible en français na lingala. Mutum nyonso oyo ayaka na église oyo il faut oye bakotanga na lingala, il faut oye bakotanga so oye bi français, il faut oye bakotanga na français na lingala. Et ça te que yo tanga kaka na français, non. Tozan na colonie te. Et mais Tozan na colonie belge. Ti lelo o tozaka coloniser. Ti lelo bozaka na franc CFA. Franc CFA. Hein? Oza incapable ya kosala mbongo na bino moko. Franc CFA, ti lelo o. C'est ridicule ça. Hein? Alléluia. On est entre parenthèses. Alléluia. Osili kilanga. Tanga Biblia. Et c'est la source d'inspiration na yo na mabondeli. Sinon, on peut naviguer à vide. Naviguer à vide des années ezali, omoni nini avion. Avion soki ezali ko kende. Ba avion oyo ba supersonique oyo kende ke Europe et kende ke likolo makasi kuna. Ba naviguer à vide, c'est-à-dire azomona na yete. Asa likolo makasi azomona te. Ayebi kaka ba pareil na ye ati na direction oyo azokende. Tandis que ba avion ba soda ba navigaka na se azotala penza azawapi. Ah, na leki bandundu, na leki kwa mutu. Sikoyo nakomi na bolobo, sikoyo nakomi awa na yumbi, sikoyo na sana lukolela, sikoyo nakomi na mbandaka. Azomona. Alléluia. Azomona. Ah, nazomona zamba, nazomona nyama moko azoleka wana na se. Tala nzoku ye wana. Libondeli esengele zala ndengo wana. Ozako yeba makambo nini oyo yo ozako senga epai na Nzambe. Tu pries selon la vérité. Ozako yeba eloko nini ozoloba epai na Nzambe. Mais soko ozali ko bonde la sans liloba na Nzambe, okoloba nde biloba loba. Ozako loba makambo oyo yebite. Ozako loba makambo oyo ekosimba na motema na Nzambe te. Nzambe basimba kayeka kana liloba na ye. Alléluia. Alléluia lisusu. Soko simbi ye okosimbe kaka na liloba na ye. Soko prononcer liloba na ye na tango na ye a se retrouver. Po ete Nzambe azana kondima. Ye moko andima ka liloba na ye. Alléluia. Andima kana liloba na ye. Omoni? Soko lingi libonde line ezala makasi ezala na nguya yanguan. La foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Alléluia. Po balobiete libonde li na moyenge ben libonde li na kondima. Bongo kondime ya kanani? Kondima ya kana liloba na Nzambe. Donc ko bonde la essayer na bonde na liloba. Po ete moto azali ko bonde na liloba azali moto na kondima. Est-ce que tu comprends nga? La prière, la foi, la parole. Oh, alors, donc, la prière doit être faite par la parole. Pour être ezala, ni ya kondima. Soki libonde li, ezangi liloba, ezana kondima te na kati. Po Nzambe ye moko kutu andima ka liloba na ye. Siko yo zo ndima na yango te. Siko ya ko exaucer yo ndengeni. Dieu n'entend que sa parole. Ayoka ka liloba na ye andima ka yango. Eko pesa ye posa ya kosala. Oui. Soki ye moka zolo bato ndima na liloba. Bongo ye moka ondima ote ningeni. Ye moka ndimela ka yango. Cinquièmement, la motivation qui vous pousse à prier. La motivation ezali. Ezali eloko yo na motema na yo ezako poussa yo po ete obondela. Eloko nini etindika yo po ete obondela Nzambe. Posa na yo ya motema ezali nini?
Parce que Dieu sonde les cœurs et les reins. Nzambe akotalaka ayebi oye bombami na se na motema. Motivation na yo ezani. La haine. Po ete batu ebele babondelaka po ete azali na kanda. Soki okobondela na kanda, libondeli na yo ekozala exaucé te. Nzambe moya yoka yo ekozala te. Po ete oza na kanda. Soki ozali na koyina la haine, koyina. Moye Nzambe ayoka libondeli na yo ekozala te. Soki ozali na kanda colère. Soki ozali koyina batu mépris, oza ko mépriser batu. Ozo mona batu mususu bazali batu te, batu mususu bazali pamba, batu mususu bazande banyama yonde moto. Yonde moto malonga. Yonde moto Nzamba kela. Ba mususu baza bibwele, Nzamba koyoka yote. Mépris. Batu mususu nde baza batu na masumu, batu babebi na masumu, yonde mosantu. Outi na lola, outi na likolo, Nzamba koyoka yote. Alléluia. Alléluia. Motivation na yo. Et sengele zala bonne et juste. Et sengele zala juste et bon. Comment? Po ete na zota la tata wana, ah, na moni tata wana vraiment no elongi na ye no, wana eze elongi ya bandoki. Tale elongi na ye ndenge ezali. En tout cas zandoki. Ali siko obani ko bondela, siko obani ko bondela nzanga. Obani ko bondela, siko obani ko bundisa, siko yo bandoki, obani ko bundisa bandoki. Oza mutu a soupçon. Ozo soupçonner tata batu po elongi neza mabe. Ba yebisa ki oke bandoki no so bazaka bilongi mabe. Hein? Bati no so baza bilongi mabe bazaka bandoki. Et motivé yo te po eto bondela. To banda ko benga na siko milimu mabe. Omoni mutu yo kanisi no omoni elima. Obandi ko benga na milimu mabe. Est-ce que mutaza elima? Alléluia. Po batu ebele baza ndenge wana. Eza bongo te. Motivation no ezalaka nini? Omoni moninga bali yo lio sepela, ali yo po komi ko bondela o nkolo. Ndenge nini sero wana bali? Ndenge nini sero wana bali kanisa pengai? Kanisa pe motivation no eza mabe. Po ete osepelite. Moninga azui yo sikoyo e inspiré te po ete kono bondela Nzambe. Yo po komi ko bondela Nzambe. Po ete osepelite na lipamboli na moninga. Nzambe akoyoka yote. Alléluia. Motivation, motema na yo. Motema eza sanduku. E bombi makambo ebele na motema. Po batu mingi basali ko kende likolo na ngomba po na ko bondela sous une mauvaise motivation. C'est-à-dire makanisi na bango ezalaki malamu te etindi ye akende ko bondela. Mutu oyo alongwe na ndako na ye aso kende ko mata likolo na ngomba po eta bondela kasi na motema na ye ezali makambo ya mabe. Nzamba koyoka muta ndenge wana te. Aza juste te. Aza malamu te liboso na Nzamba. Cinquièmement. Sixième. Hein? Ah, merci. Bozo l'ananga ya solo. Sixièmement. Oubliez les mauvaises choses, les événements du passé. Bosana makambo oya mabe oyeleka. Makambo ya mabe eleka. Ba expérience ya mabe oyeleka. Minyoko ya mabe oyo kutana na yango. Les échecs du passé oyeshwaki kala kala ese eleki. Alléluia. Po ete batu ebele bazali bloqué na eloko oyo. Blocage ebele eyaka epa ya batu epa ya ba chrétien pona makambo na zoloba awo. Parce que alingi ko bosana te makambo elekaki. Alingi ko bosana te masumu oyo asalaka. Alingi ko bosana te ba échec oyo azwaka kala kala. Alingi ko bosana te makambo oyo ba expérience ya passé oyo elekaki epa ina batu. Mpo ete batu bazongiselaki ebolamu te etikana na motema na ye. Po ete asalaka malamu mingi bongo bazongiselaka ye malamu te ekangama na ye. Ekangama na nzoto na ye lokola kol. Alléluia. Alingo bosa na yango te.
Po ete bafingaka ye, batukaka ye, babwakelaka ye soi, batangaka ye ndoki, katikati na libota, babengaki ye ndoki, alingi kobosa na yango te. Il ne veut pas faire table rase du passé. Oyebi eloko nyonso ezali mabe, soko tiki yango na motema na yo, eko pekisa yo opusa na liboso. Oko kende liboso te. Eloko nyonso ya mabe, ba événement makambu ba fingaka ba bengaka ba pesaka ba kombo ba salaka boye, soki etikali epai na yo na molimo na yo, tu ne vas pas avancer spirituellement. Oko tambola liboso te. Oko kende liboso te. Pe eloko wana ekozala lokola kilo epai na yo. Moyen mata epai na nzambe ekozala te. Yango na mabondeli ya bato ebele moyen nzambe ayoka yango ezate. Po etazo yoka na makelele ya makambo eleka ebele, mutu azobondela na kitoko, azobondela malamu, kasi makambo oya kala kala ezana ye elongo. Ezo sala makelele, siko matoi na nzamba zo comprendre te mutu azoloba nini. Alléluia. Est-ce que bafinga kayo, batuka kayo, basala kayo mabe, basala kayo injustice, bakabola ka biloko malamu te, bango bazwa ki ebele yo ozwi moke, longola yango na molimo na yo. Amen. Limbisa ba oyo basala ka makambo wana, soko bafinga ka, soko bakangaka yo ndoki, soki nini, limbisa yango, longola yango na bongo na yo. Effacer yango na mémoire na yo, longola yango ezana tina moko te, po etese elekaka nango. Ekozonga nango pe lisusu te. Bongo eloko ese elekaki, bo yo otikali nango ponani. Pe eloko yango eza ya kitoko te, eza malamu te, eza eloko ya mabe. Pourquoi yo ozotikala kaka na yango? Okoya kozwa comportement ya mabe, comportement mosusu ya malamu te. Nazalaki na ba pasteur na bureau kuna nazoyebisa ba pasteur moko. Basalaka yenko mingi. Kaka na makambo ya basalaire oyo, basalaka yenko. Bazofuta yete, bazofuta yete, bazofuta yete. Ye moko président ya ville azozwa salaire. Siko ye secrétaire bazofuta yete, bazofuta yete, bazofuta yete. Alors, siko yo tango ye abimi, a démissionné abimi, siko yo etikala lo epai na ye lokola nkanda. Alingi ko pesa ta dime eteni na jomi te. Alingi ko futa lisusu eteni na jomi te. Ngala yebisi papa. Mais yo na ngai tozali ba mumbu. Nous sommes des esclaves de Dieu. Biso toza ba mumbu na nzambe tozaka na biso na bomo ina biso eza ya biso te. Bongo yo okotikana na makambo wana kino lelo. Ti ozwa bizaleli ya mabe. Oboya kopesa eteni na jomi ya nzambe. Oboya ko obana ko telemela nzambe, obana ko boya ko pesa eteni na jomi ya nzambe. Po yo bafuta ka yo te. Yo siko ozwi bizaleli ya mabe, ole obana ko sala malamu, yo mutu zalaki mutu malamu, siko yo pokomi mutu mabe. Omoni? Mutu nyonso oyo azwaka makambo oyo elekaki, oyo basalaki ye, banyokolaki ye, bamaltretaki ye, banyokolaka ye na ndaku moko boye, babokolaka ye malamu te, bazalaki kosunga kaka bana na bango, bongo ye banyokolaka ye, ye atikali na yango, sikoyo azwi pe bizaleli ya mabe. Ye pe akosalisa batu te, ye pe akosunga te, ye pe akosala boye te. Est-ce que ça la bongo? Il faut répondre au mal par le bien. Et Seigneur dit ozongi sa malamu na esika basali yo mabe. Alléluia. Yango wana batu ebele awana kisasa baza bloqué bango moko. Bino bobonde blocage. Nzoka nde blocage zaka yo moko. Po olingi kolongola makambu ya karate oya mabe. Yango na lobela na tongo na le molimo zoloba na yo. Longola makambu nyonso oya mabe oyo oyebi oyo vandaki oyo basalaki. Longola yango. Effacer yango. Zwa sikoyo oya nzambe kaka ucha. Limisa ba oyo basalaki bongo,
bango basala ki bongo satana mutakotela ki bango basala ki bongo po ete yo ozali ko bunda na musunite ozo bunda na makilate ozo bunda na milimo. Alléluia. Limbisa. Oubliez. Na tango yo kotelema po ete obondela epai na Nzambe, li bondeli na yo ekozala na nguya. Yango na balobi, la prière du juste a une grande efficace. La prière du juste est puissante na lingala ba komi yango kitoko. Oite na lingala ba traduire du grec directement na lingala. Alléluia. Yango na faut kotanga toujours ba Bible ba version ebele. Libondeli na moyenge beni ezali na nguya. Moyenge beni azali mutu oyo avandisaka mabete katikati na motema na ye. Moyenge beni azali oyo aumelaka katikati kaka na liloba na Nzambe. Atelemaka kaka kati na liloba na Nzambe. Atelemaka lokola nzete oyo etelemi pembeni na bitima na mai. Alléluia. Kasa na ye ekokauka te. Makambo nyonso ye akosalaka ekolongisa maka. Il réussit dans tout ce qu'il fait. Ata na libondeli na ye Nzambe akoyokaka yango. Alléluia. Tika Nzambe apambola yo. Nzambe asunga yo. Ozala lokola Daniel. Lokola Mose. Oyo abondela kepai na Nzambe pe kombo na ye tikala. Amen. Kitesa mutu na yo na se to bondi.